Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Matondo na confiance vous allez kokoba ko sala na bansango na zela magazine proche de kinoa Kin Live boye imalamu ba papa mama bansango na mukuse yango yo élection présidentielle na école au Congo démocratique matata ponyo rex kaza dipe constant mutamba basili kotika ba candidature na bango na bureau ya CENI samedi 9 septembre 2023 pour na mafunami ya mokonzi ya mboka na mikolo moke etikali ya mboya bozongi ya mbula ba kanivo ya balabala wileri na balabala itaga etondisami déjà na mai ba kinoa ba bikaka na eteni oya capital balingi solution na bakonzi 6e peu dernier match ya ba léopard na cadre ya ba éliminatoire ya Cannes Côte d'Ivoire 2023 ba congolais bazali kozela kaka victoire ya RDC liboso ya ba crocodile ya Soudan pour la qualification na phase finale ya Cannes 2023. Si ma contre le ville ya Kinshasa et colère de Afrique ape mokili to ya kaliboso na bino pour l'hôtel sa manse to kutana kinango ignorance à la terre moko na moko aye ba boko be masolo de telobi Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kopa Sabino Bansango, mi kolonyo sonde tinda magazine proche de Kinoa Kin Live, boye malamba papa mama, bana ya Congo démocratique, bipay biso bozuli baku ya kolanda manaka Kin Live, edisyon lelo ekofungwa ma na Bansango uyu. Élection présidentielle na école au Congo démocratique Augustin Matata Ponyo Rex Kaza dipe Constant Mutamba, basili kotika ba candidature na bango na bureau ya CENI samedi 9 septembre 2023. Na mapunami ya mokonzi ya mboka siège CENI na boulevard du 30 juin ngumba mokonzi Kinshasa eningani samedi oyo na rythme ya ba candidat président na mapunami ya décembre 2023 obasili kotika ba candidature na bango misatu mokoka batiki ba candidature ezali sénateur Auguste Matata Ponyo Mapon président ya LGD oyo sima boyamba mi ya ba document na ye na CENI atalisi etalini kokotisa mbongwana na lolenge ya kokamba mboka Congo démocratique. Matata Ponyo alaki kocha expérience na ye pona bolamu ya mboka soki apona mi président. J'ai stabilisé les cadres macroéconomiques, le taux d'échange est resté stable pendant près de 7 ans aux environs de 900 francs congolais le dollar américain. Contribué à la construction des routes, nous avons fait énormément de choses, nous avons combattu le chômage, la sécurité, ça vous le savez, le M23 nous l'avons vécu. Tout le monde sait que nous avons sécurisé l'est du pays et ça, je crois que c'est de notoriété publique. Sur notre programme économique, nous sommes aussi le premier candidat président de la République à avoir publié son programme. Rex Kazadi Oyakina et Touloukou Yaba militant Pelo Kola a tiki candidature dans un bureau à CENI. Donner à nos forces de sécurité la possibilité de défendre notre nation, c'est d'abord ça notre problème. Nous avons d'abord un problème de sécurité. Il faut que donner la possibilité à l'armée congolaise et à la police congolaise de faire son travail et de défendre le pays. Sans sécurité, tous les programmes économiques et tout ça, c'est à l'eau, ça ne sert à rien. Candidat Misato Akotika, candidature samedi 9 septembre 2023 Oyo, Ezali Constant Mutamba ya dynamique progressiste di prona mukuse. Bweba ete, ba candidature Oyo, et s'il kopesa ma na bureau ya CENI, na mokolo ya yambo, ya bofungwami ya ba bureau o esengeli koyamba ba candidature pour na élection présidentielle. Tolobi Tibokoyoka. Mapinga Fardese bazwami na ba ligne de front na etuka ya Nord Kivu ba bengami na discipline pe botosi ya mitindo ya ba konzi. Recommandation, il y a général major Ndougou Ishali Gonza na Libaku, il y a visite de commandement à Ibaki na Kosala. Na mission ya inspection pe ya commandement pour na komona na misu ba position ya mapinga FARDC na ngambu ya Kibumba na Ituka Nord Kivu. Chef d'état-major général adjoint Oazali na Mukumba ya kokamba renseignement pe ba opération, général major Ndougou Ishali Gonza Jacques akita ki sur terrain. Abandaki Yambo, Nabikati, na 3 antennes, Koleka Natanya Maoro, pona kosuka na Mutau, na territoire ya Niragongo. Wana yeko tambola, chef d'état-major général adjoint,
Aibaki na kotombo la morale ya mapinga FARDC koye ba condition physique pe sociale bazali ko bika nango na isika bitumba. General Major Nduru Ishali Gonza asala ki pe ba observation tactique na mapinga o bazali ya kotelema pona kobimisa libanda munguna o azali kotosa sese le fete na koyoka colonel Guillaume Njike Kaiko Molobeli ya mapinga na Nord Kivu M23 na basungi na ye RDF bazali kokoba na kubuka mikano ya bakonzi ya bikolo ya EAC na tina wana nde General Major Nduru Ishali Gonza ayaki na dernière ligne de front pona kosasurer ete mapinga ekolo Congo démocratique ezali pene ya kotia munguna libanda. Na ekotinaye ya mokambi ya ba opération, General Major Nduru asalaki pe visite na centre d'instruction ya Mubambiro na territoire ya Masisi. Boyeba ete, abetaki sete na oetali discipline, pe botosi ya mitindo ya bakonzi na ba ligne de front nyonso. Tolobi, Tibo Koyoka. Centre de formation savoir international ebi na kopesa ba certificat na balongi ya session spéciale pâtisserie au bazui makoki ya kosala na ba domaine ndakisa ya hôtellerie d'accueil cuisine restauration on pe bongo na bongo milulu ya collation elengela maki vendredi na hôtel Veuve Sainte na commune ya Kasavubu. Sima ya sans amisatu ya formation professionnelle na hôtellerie d'accueil, restauration, cuisine congolaise et européenne, pâtisserie na boulangerie, service traiteur, cleaning, décoration, make-up, hébergement pe entrepreneuriat, centre de formation savoir international S-Inter na Mukuse, et ebi na kocha na marché à Moussala, basi pe mibali, o bazubo yebi ekoka, pona kope sa maboko na développement écolo Congo démocratique. Na milulu ya collation elengela maki na VV Center na commune ya Kasavubu, coordonnateur ya centre de formation savoir international Jean Simbala abengaki ba lauréat ya kotiana monsala bisika bakokende mayebazui na eleko ya formation spéciale en pâtisserie. Liboso ya balakisi ba invité pe mabota na bango ba lauréat basalaki ba démonstration ya ndenge na ndenge pona kotalisa boye bina bango oye ya mamaki na esengo ya public. Pe na bokambami ya coordonnateur ya SNTR ba certificat et pe samelaki koleka motango ya 100 lauréats oyo batondisami na isengo. Parce que na suivi sur formation on a banda qui merci pour na cordon à bisoko après suivi sur formation malambu parce que oyoto zaya qui na moté ya moto fia c'est mon engagement parce que lelo na komi capable et puis qualifié comme un professionnel na kati ya métier na ngambo na ye Jean Simbala atel si est objectif ya SNTR ezali kopesa boyebi na bayimboka bazala na mutu ya na société na kopesa ka maboko na développement ekolo Congo démocratique pe kobundisa bizalili mabenda ki sa phénomène kuluna pe misusu kita ekolo etomo amaka tamu bilenge bazo pesa maboko na misala alors biso bilenge ni to sengeli kosala et sengeli toyeba pour ajouter ba valeur na bomo na biso et surtout ils allaient beaucoup plus pour lutter contre les anti-valeurs. Nayangwana, structure SNTR, on a allé bon coordonnateur. Et si outil moko de service pour nous sunga bilingue, basu formation, nasima ba pesi bango possibilité pour nous lukamisa. Ça là. Bouba était SNTR, ils allaient branche ya ONG SNDH. Oyo nanzela ya formation professionnelle et lingi ko tombola mboka na mosala. Bosimba pe bokanga ete. Mingi kati na baloria oyo bazali déjà affecté na bisika mosala tolobi tibokoyoka atelier masanga ya église pona kolandela mambi matali bokengi pe lolenge ya kobika ya batu na plateau de bateke ezali mama na likambo ya makita commission diocésaine paix et justice na ba partenaire na ye balengelaki na centre Lindonge na Ngumba mokonzi Kinshasa atelier yango ezalaki lancé na cardinal Fridolin Ambongo Besu. Makita oya centre Lindonge na commune ya Limete ezali na tina ya komanyola na mozindo pe koyeba mai masala po ete bopotani o emema milimo ya bato ebele na plateau de Bateke pe bakeli ya mobulu wana bayebana pamba te pona cardinal Ambongo mutu na mutu azena lulenge na ye ya komone la situation yango. Makita ya mikolomi bale kobanda le 6 kino le 7 septembre 2023 esengisi bakambito ba responsable babika kana eteni wana etungisami na mobulu ya phénomène Mobondo. Lancement ya atelier esalemi na archevêque métropolitain ya Kinshasa Fridolin cardinal Ambongo na maloba na ye atalisi ete
Kotimo la namozindo, makambo oye mema wopotani, ezali mutuya po na terrain, mabe ezali kokoba na yango, atelier oyo, Ekopé Samakoki a proposé ma solution à Malonga. Il y a eu beaucoup de tueries, beaucoup de morts. Mais depuis lors, on a l'impression que les choses se sont calmées. Personne ne parle de ce qui se passe. Et nous, en tant qu'Église, nous avons l'impression que le feu est toujours là. Et il est très dangereux qu'on laisse cette situation comme ça, sans analyser les vrais problèmes qui sont à la base de ces conflits et apporter de vraies solutions. Monseigneur Bernard Marie Fransaka, évêque ya Popokabaka na etuka ya Kwango wapi ba mobondo bazali kokoba kotia mobulu o azali mobianga mina atelier ayebaki na kobelela ba humanitaire ya kosunga population ya diocèse na ye mingi penza bana o bazali traumatisé na massacre ya babuti na bango. Il y a un peuple qui meurt dans les diocèses de Popokabaka, dans le tronçon qui va de Popokabaka à Ipongi, de Ipongi à Kabuba. Et ça vaudrait la peine que la Caritas nationale et d'autres partenaires y fixent un peu leur regard. Namakita Oyo, ba témoignage ya banganga nzambe babika kana eteni wana ya ekolo Congo démocratique et tungisami na conflit et kopesama pe na suka misala. Cahier des charges et collègues la main pour n'en couper sa archevêque à Kinshasa, Natina Akosala ba plaidoyer pe ba lobbying. Tolobi, Tiboko Yoka. Mokonzi ya CENI Denis Kadima a ebi na ko suspendre secrétaire exécutif ya CENI Mabiku Totokani pour na mikolo zomi na mitano kolandisama na mbeba ya makasi ya salaki. Mabiku Totokani, secrétaire exécutif national Yaseni, azali suspendu jeudi 7 septembre, na président Denis Kadima Kazadi, ezali pona mbeba ya makasi, oyo asili kosala elobi ba source proche Yaseni, ya koyeba ezali ete, suspension na ye ezali sanction administrative, ya mikolozomi na mitano engebene na règlement administratif pe financier Yaseni, bosengeli koyeba ete, suspension oyo ekoyi na mikolo ya kotanga tope, na sanza misato etikali ya mabongisa mia maponami oyo elengela mi le 20 décembre 2023 naboye namboka mami ya bureau secrétaire exécutif national azalaka na mokumba ya kotia na misala ba décision ya CENI kokamba ba activité administrative pe technique ya ba direction technique ya ba secrétariat exécutif provincial CEP na mukuse na ya ba antenne ko préparer ba disposition pratique pour na kotia na misala ba orientation ba décision na ba instruction ya assemblée plénière to ya bureau ko préparer exécution ya ba plan ba programme na ba activité électorale pour na kotanga kaka yango tolobi tibokoyoka. Gratuité ya maternité na ngumba mokonzi Kinshasa ezali susu lisolo te ka sur réalité mokonzi ekolo Félix Tshisekedi ayebaki ko lancer yango uta ka church na commune ya Ngalema. Na hôpital militaire ya Kanchachi nde manaka ya kobota ya ofele pe kozwa soin ya ba bébé o ba bota misika ezalaki lancé na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Projet oyo bandi na ngumba mokonzi Kinshasa ezali eteni ya yambo kati na ba soin esengeli kopesama na cadre ya bokoti na misala ya couverture santé universelle na ekolo Congo démocratique. Sima ya ba discours ya ndenge na ndenge ndakisa ya ministre ya santé Dr Roger Kamba liboso ya bakonzi ya ba institution ndakisa ya Sénat Modeste Bahati, André Mbata, premier vice-président Assemblée nationale, ba membre ya mbula matadi pe bakonzi mususu, mokonzi ya mboka atalisaki ete, litomba ya manaka oyo, ezali kopesa soin ya kalite pe ya ofele, na basi ya zemi nyoso, ba ye baboti pe ba bebe na bango. Félix Tshisekedi akobaki ete, ekosalama na misolo mbula matadi ekolo Congo démocratique, kobota ya ofele, Etali ba service locaux la consultation prénatale tokilo échographie kobota ezala na césarienne ba soin ya bébé ou ya botami vaccin pe planification familiale soki Kinshasa epunami etuka ya yambo ezali kolandisama na mutango ya batu pe mutango ya ba mama o bakufa kana isika kobota eliki makasi kasi pona koboya kotondisa ba l'hôpital ya capitale mokonzi ya mboka talisi ete manaka o ekokende pe na bituka mususu. Na lisungi ya Banque Mondiale, bituka ya Kwilu, Kasai Central, la Sud Kivu pe bituka Mwame Mususu, ekoyamba pe ba service ya programme Oyo, kino suka ya mobu 2023, pe na 2024, ekokota na ekolo Congo démocratique Mobimba. Pona mokonzi ya mboka, mutuya ya projet Oyo, ezali kobundisa kufa ya basi na isika ya kobota.
maman ou apesa kabo moi, abungi sabo moi te, nangonga azali ko pesa bo moi. Si ma cérémonie, mokonzi mboka Félix Tshisekedi, aibaki ko visiter ba maman pe ba bébé ou ba botami na maternité ya Kanchachi. Tolubi, tiboko yoka. Bon ami, il y a général major Ndourou Hicheli Gonza, lokola mokambi. Il y a opération na etuka ya Nord Kivu en remplacement. Il y a général Ndima et ya même malamute na prix Nobel de la paix docteur Denis Mukwege. Population ya etuka ya Nord Kivu bazonyo ko mapé baza butu pe moy victime ya misala mabe ya ba criminel kasi ko pesa na moto o ya zala pe ya kambali sanga ya batomboki. Oye pesa pasi na population a kamba isali malamote etalisi prix Nobel de la paix docteur Denis Mukwege na communiqué a publié ki mercredi 6 septembre 2023 pour na kotelemela bokambi ya ba opération militaire ya ekolo Congo démocratique mingi penza na etuka ya Nord Kivu na général Ndourou Chaligonza docteur Denis Mukwege atalisa ki ete pona ye ezali ko remplacer ancien criminel na ancien criminel mususu akobaki na koloba ete Elikia na manda ya tata mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona bayimbo ka izalaki komona batomboki ya kala bazo lisusu makokite ya kokamba na ba fonction ebele ya ekolo Congo démocratique mingi penza na etuka ya Nord Kivu prix Nobel de la paix docteur Denis Mukwege abetaki sete pona kotalisa ete ba victime ya ba acte criminel ya batomboki ya kala o bazali kokamba Bazobika na pasi pambate, bapota na bango ya mitema ezongi lisusu komona baye bapesa bango pasi na mabota, bazokamba lisusu. Pona ginekologo ya Panzi, azosenga na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kulongo la bansien rebelle na bokambi, ya bituka ya est ya ekolo Congo RDC, oyo esimbami na bitumba pambate, bakosala manso na tina ya kobenefisye na biloko ya ndenge na ndenge na nkita ya mboka. Bweba ete, na mokanda atalisi na mpwasa Dr. Denis Mukwege ya beti sete, pona Kobenga communauté internationale, Union européenne, pe masanga babundelaka droit de l'homme, ya ko sanctionner makama ekoma ki le 30 août 2023, wapi ba garde républicaine, ba betaki masasi na population oyo bala pandai, ya ko bate la pe biloko na bango, tolobi, tiboko yoka. Nalobaki yango na ebandeli na mikolo moke etikali ya mboya bozongi ya mbula ba kanivo, ya balabala Wileri pe Itaga etonisami deja na mai. Bandeko bazwa minzinga zinga balingi bakonzi bae bana komi pesa po bamo na bwalete mokolo mbula ekonoka batungisa maka deja na ba inondation ya mai ya mbula tango iso pe na kozonga ya mbula neti kaka likambo na bango etika likozwa solution te ezali milelo pe mitungisi ya bakinwa basalelaka balabala Wileri pe bae babikaka na balabala Itaga kato pepene ya kandu fungula kotala ete nanu kutumbula ya makasi enoki te kasi baterase ekomi deja inonde kuyoka bango batalisi ete maso oyo ezali kokoma pamba te terase ya monene oyo ezomi okati ya kandu fungula eza bouche pe ezopesa bango deja pasi basengeli ya bakonzi ya leta ya kosunga bango pe mabota na bango balongwa na mikakatano ya inondation ya mai ya mbula. Mai oyo mama eyaka avant francophonie e banda c'est presque un mois na ndambo peut comme que na ba deux mois mai basi ya ba policier na kalu fungula babaka ka salité na bango nyonso na terrasse terrasse suko e boucher na voie pont oyo bakasi la côté hôpital kuna senga nde ba kire a partir ya kalu fungula ti ba bana ko ba kire pe na côté oyo balonga ba salité nyonso kangami na kata terrasse wana mai e ko se vaquer normal na par na biso moko to pesa na nu mbongo ya salongo so batindika de angewa iye wana batindi ba ben mi baleto misatu iye wana balongo la ba indonisi wana ba kotsaka na ba ben ba ndondoka indonisi ba kotsana na ben papa na mukolo mama e kule na ngoti bi ba ite ko boucher ya terrasse oyo emaka ko dinda ya mituka bandaku ba boutique pe magasin na iteni wana yengwa mokonji Kinshasa pambate, balabala Wileri oyo ebongwa naka na ebale ya monene na tango ya mbula esengeli na operasyon Kinbo Peto, ekita na komune ya Lingwala pona kusunga population oyo bazali komitungisa makasi, tulubi, tiboko yoka. Kabinet ophtalmologique ya fondation na SOP Asbel na komune ya Gombe ezali kusunga bakoni ya misu, olingi koyeba exactitude na o etali misu na yo, Adresse Ezali Moko, Fondation Nasop Asbel. Mani alobaki ete na Kinshasa, cabinet ophtalmologique moderne ezalaka te. Soki bokanisaka ete pona kobikisa maladi ya miso esengeli kokende na Suisse, Afrique du Sud to pe Inde,
Boeba ete kubanda lelo Fondation na Sopas Bell ememeli biso en plein centre-ville na commune ya Gombe mubange na cabinet ophtalmologique moderne o ezali na matériel ya nouvelle génération bokomo na nulle part ailleurs ndakisa lampe à fente tonomètre à air pulsé réfractomètre pe misusu kaka pona kobikisa ba problème nyonso ya misu o ezotungisa bino ozala koko papa maman elenge to pe mwana moke awa solution ezo zwama pe misu na yo ezongi mobimba Fondation na Sopas Bell ezali na ba service organisé lokola consultation ophtalmologique na ba spécialiste ba examen spéciaux ndakisa ya tonométrie à air pulsé pona kozwa tension ya misu c'est-à-dire ezo zwa tension na musika kozanga ko simba misu examen ya fond d'œil pe ezali ko salema et si li wana te vente ya ba verre monture accessoires, pe balinette ya ba marque nyonso ezali montage na réparation ya balinette pe ezali ko salama nyonso na prix ya bana mboka cabinet ophtalmologique na Sopas Bell ezali na numéro 100 ya avenue du Tchad na immeuble association na commune ya Gombe référence en face ya hôtel même ligne awa malade ya misu nyonso ezali ko zolobi ko na facilité to lobi ti bokoyoka. Agence de voyage Tour du Monde Service, c'est ce qui a coupé sa visa na facilité. Na ba ebanso, balingi ko bembuka na États-Unis, Canada, na Europe, na ba État Schengen, na pe bipayi, na bipayi. Moto na temba kwe ki na se, nenge agence de voyage Tour du Monde Service, et la lisi bango kao makale kale mwe ba ninganezali te. Tango tolobaka temes ne mokonzi ya lisolo a visa na ingumba mokonzi Kinshasa, ezalaka masapote kasi realite. Si manko pesa ba Congolais ebele ba visa ya États-Unis, Canada, France pe ba pays ya Schengen na bamboka mususu, agence Tour du Monde Service encre correcteur et pesi lisusu famille mobimba visa ya Canada bondimelangayi. Ndenge bokoki komona bango na agence TMS, si manko zwa visa pe kolia repas ya suka, maman na bana na ye bazu direction aéroport international ya Njili. Na esengo, ba matin avion direction Canada. Kaka ndenge tolobaka TMS libanga tala bango wana na Canada Metro ici et Sambwe. Olingi kozwa visa na facilité, adresse ezali moko, agence de voyage Tour du Monde Service. Na TMS, promotion pe ezali kasi yangonga moke. Pona ba ebalingi visa d'études na Canada et États-Unis pe ba pays ya Schengen et Nyonso, ezo pesama na $1,200 ya pamba. Visa touristique na $1,100 ya boule. Kasi pona ba mboka loko la Biélorussie, Chypre pe Tunisie na $600 ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezwa mi na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes. Na TMS, visa ezo pesa maloko la na film. Tolobi tiboko yoka. Complexe scolaire Mama Pemba na commune ya Kisense fungoli bikuke pona inscription ya bana ko banda na maternelle kino na humanité olingi mwana na yo atanga na école moderne oyo komisa ye pamba te inscription ezilango ya ofele nanzela ko tanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba école moderne ou etongama na ba norme ya standard international et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeyate mwana andimami na école moderne oyo tozali na ba option organisée loko la maternelle primaire enseignement de base pe humanité na latin philo chimie biologie pédagogie générale commerciale coupe et couture mécanique générale électricité générale construction pe électronique na complexe scolaire Mama Pemba anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele kobanda na maternelle kino humanité et suki wana te complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour na formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya fondation Nero Mbungu oyote tozali na atelier ya coupe couture mécanique générale électricité générale maçonnerie électronique pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie papa maman kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali ete kaka na inscription journal de classe cahier ya communication insigne pe 1 mètre ya tissu blanc pour na maternelle pe primaire ezo pesa ma ya ofele don signé honorable Nero Mbungu Fumwa Banga Moyo
Complexe scolaire Mama Pemba, ezali na numéro 44 ya balabala Batando, quartier Bikanga, commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, Tibokoyoka. Sixième et dernier match, il y a le Léopard dans le cadre de l'éliminatoire Cannes-Côte d'Ivoire 2023. Dans le match, il y a Betama dans le stade de Martyr. Le Congolais, il y a la Kaka victoire, il y a le Crocodile du Nil, il y a Soudan. Pour la qualification, il y a l'école au Congo démocratique dans Cannes 2023. Ngonga moke ya mbwe bobandi ya match ya 6e journée ya éliminatoire Cannes Côte d'Ivoire 2023 Stade des Martyrs Yengumba Mokonzi Kinshasa ezingami na milongo ya batu oyo baye kotala spectacle ya ba Léopard Ecole Congo Démocratique liboso ya ba Crocodile du Nil ya Soudan banso na bilembo ya mboka bazali kaka kozela qualification Ecole Congo Démocratique pe ba pesi ba pronostic. Et pour ça, nous avons dit que nous avons bien César dans le stade de Martyrs, on a eu la coupe de tout. Pour nous avons 3 S seulement. Dans le stade de Martyrs, tu as une qualification, il y a une équipe qui a eu RDC. Les autres ont pile 2-0. En deux, nous avons joué qui toque parce que tu as eu une victoire, tu as eu une 3-0. Léopard a remis à 2-0 pour tout qui est Cannes. Tu as encouragé l'équipe, tu as encouragé le gouvernement. Match ezongi ko beta mana stade et sengo na biso soki a gagné sengo ko za la makasi pronostic na ngai il fallait a gagner 3-1 na match oyo Léopard Ecole Congo Démocratique premier ya groupe na 9 points azali na posa ya point moko kaka pour la koza la qualifier na phase finale ya Cannes Côte d'Ivoire 2023 Tolobi Tibokoyoka. Deux victoires dans deux matchs d'Arin Club Motema Pemba Ngumba Mokonzi Kinshasa a terminé dans la moto et le classement provisoire du groupe B na 6 points. Sima Yakolonga Céleste Yambandaka na 3 buts à 1. Match au Betamaki na stade Tata Raphaël. 29e édition du championnat national de l'école Congo Démocratique Ligue 1 et Zokoba Malamu na ba groupe na Ngomi Balé. Wapi Ngomo Mokonzi Kinshasa na stade de Tata Raphaël. Darin Club Motema Pembe indongana ki liboso ya bilenge ya FC Céleste Yambandaka pour na groupe B. Déterminé ya kotali sa penza elongi ya Malamu pe kosala bokese Nikoleka saison eleki de SMP elala ki pongite e fongala ki score nanzila ya Rachidi Musinga na 25e minute ya Eteni ya Yambo pe na score ya Mongete moko na Libungu Tulu de ba club o mibale ba kenda ki na vestiaire na bozongi ya Eteni ya mibale Darin Club Motema Pembe pe FC Céleste ba vandisa ki jeu pe ba ngambo mibale ba meka ki poto makasi kino na 87e minute ya Eteni ya mibale et Foloko Nzulama abakisa ki mongete ya mibale pour na batupa morosi ya Kinshasa. Sima ya 3 minutes FC Céleste basala ki réduction ya score dans 90e minute na ntela ya Jefté Capella pe na batan additionnel Bomola Migaso abakisa ki mongete ya misato pour na DSMP ya Kinshasa dina score ya 3-1 mumekano isukaki na ngambu ya groupe A FC Saint-Eloi Lupopo ya Lubumbashi atalisa ki pe bokasi na kolonga FC Blessing ya Kolwezi na mingete mibale na Libungu Tulu oyo ezotalisa penza préparation ya malamu ba cheminot ya Lubumbashi basalaki kaka na groupe B Cesse Don Bosco elongaki na forfait 3-0 sa majesté Sangabalende ya Mbujimayi oyo eyebi na ko enregistrer deuxième défaite na yango kaka na forfait oyo ezali penza kotalisa Kokoso club oyo ya Mbujimayi ezali kobika bwiba ete na groupe B Darin Club Motema Pembe nde ezali premier na 6 points pe na groupe A tout puissant Mazembe Anglebert ya Lubumbashi nde premier na 6 points Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awande bansango ya Kin Live, jalelo esuki tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique pe rédactionnelle toton dibino boton di kasiko si la bongo te tika totombela mbotama elamu to joyeux anniversaire na mama deli muwala kwambanda mbumbu di wazali ko souffler na bouji moko de plus na bomo inaye magazine Kin Live penga email kadafi mbumbu di totombe lio mbotama elamu mama deli muwala sima kamera ezalaki gelor tawaba di wera botika na kimia na mbota na bino tokutani lobby na bansango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.